Loyembo Kitoko Toti Kolanda, vraiment, en réalité, la voix du peuple, Zembo Kitoko Oyo, et Yemami et pas il y a prophète Charles Luo, vraiment, ils ont dit Momoko Malamu Oyo, ils ont codifié Batunyoso, vraiment. Papa Charles, Moduna Mosusu Yango Yoko était, comme pour chiter déjà, Nabandi, Ndeko, Nabiso Dimitri, Alobaki Likambo, Yalangi Kuna, Ndenga Ipe na Kosimba, Kwewana, ils avaient bien. Parce que tout le monde était papa Mokonzi, il y a Ekolo, Alobaki Mingi Ozaki, Monokonaye, tout le Kotanaye. Bon, est-ce que dans le Parlement, Linga le Koko Lobamate? Parce que ça peut Monokonabiso. Qui est la place, il y a Kosala Mingi Kaka, français na kati ya Parlement. Tandis que français, on a le Parlement, ils ont le Bama trop, mais toujours on a la réaction, monsieur, ils ont la côté. Mais Linga la paix Koko Lobamango, où était et qu'on a modifié Nakamosus selon vengeance. Monitina Bamboka mingi oyo ya Afrique Zolo bamino kwa Bamboka Mosus dozo se développer parce que na chaque mboka nkolo a imposa esprit à langue. Mais il faut quand même battre tout étudier la nature ne vous enseigne pas. Pour qu'il n'y ait pas de pays qui sont développés, bazana balanga na bango ba utiliser. Oui. Ba pays développés nyonso bazana lango ya bango. Pona nini biso to sale la kaka balanga ya bato mosusu. Or na kati ya langue ezalaka na secret na kati. C'est-à-dire yango vengeance alobaike to créer langue to bengi ki congolaise poto yebaka na ko appliquer yango na l'institution na biso. Bato bakotuna me boko créer langue congolaise modèle nini za wapi? Ki congolaise za simple. Ezali kaka kozwa 4 langues nationales la biso to vandi ici yango na école primaire. Na temps na biso to koloba congolaise. Bato baloba congolaise za ne bakamere, bazakindala, bano la plupart ba papa bazalaki ba militaire. Bano yo la plupart va bénéficier qui na ba mutation ya époque à Mobutu. Hein ba ke katang, ba ke na Kivu, ba ye bandundu, ba ke bima ba Congo, ba traverser Équateur en maîtriser minoko nyonso wa. Nde wana ki congolaise. Siko so ito che yango na école primaire. Mwana za na ba Congo ata ke katanga ata ke kasaite. Ako yekola Swahili, chiluba kaka kuna. Et qu'on permettre que nous collaborons en face ya nani ako se defa sikoyo kolobaka yo tala français ndenge ba tout akango ndenge ba loba kango ne ba manyola kango mais c'est terrain ba action ya français parce que tango bino boboyi mino kona bino c'est-à-dire boboyi l'esprit na bino l'esprit ya bakoko na biso ba yebi français te. L'esprit de Bakoko na biso, bayebi anglais, te bayebi ki Congo. C'est la vérité, papa. Alors, tant bayebi ki Congo, ba retraité na yo moko zamboka na monoko ni. Sina monoko na bino ko chande na bango. Bon, imagine toi que yo président ya parlement, OK, cela na Bakoko na bandele bango ba français. Ndinga kuvo siko wa kosilika. C'est comme ça que l'esprit Yamboka se retire à Kabalobi Bomboko bana français na bino. Alors bozo baluka moyen bo décoller ça tout. Papa Charles, na moni était ce qu'il faut d'être na parlement sont toujours dans les likambo ya mboka na biso. Ce qui tolobi na lingala et cause na paix c'est que les pour être ba mindele ba koyo kama kamni tozo kolomate. Au moins que ba été pour être mindele. Mais tandis que ceux qui ezaka ke nyoso esa na français ba mindele bazolanda direct maman bazo ba sekele mboka na biso direct bazo ba makambu biso le kana kati mboka na biso. Mais tandis que nga mona ka ceux qui il faut que boke conférence moko soit en Amérique ba ko poser kaka langue wana o Amérique wana eloba. Voilà. Le col anglais wana bino ba misusu il faut pas luka interprète a été côté bien. Et bon biso na mboka biso c'est ça boumbu. D'élite à vengeance to longwa na boumbu. Photo bima na boumbu sur tous les plans. Amen. Et ça na ba point ezali ba point moko capital. Makamnyos bino bo sala il faut euta na France.
makambo nyonso bino bozosala il faut euta na Amérique bowumbu. Il faut qu'on traite makambo, il faut qu'on ait un secret ya mboka. Alors le secret ya mboka va traiter kango à huis clos, et va traiter kango na monoko ya wapi ya mboka. Voilà. Merci mingi Papa Charles. Na bandi tolekisi motuna epa ya ndeko na biso kano ye pe alengelaki motuna na ye. Merci pasteur Esaïe na ndenge opesi nga maloba. Mais pour poser non papa question, là moi ma cameroun expliquer bandeko na biso balandaka biso. Bandeko nde tosala émission boye, tosala ngo pour un sentiment te. Sala ngo kwa bino boko. Webisa pe bandeko mususu. Pe balandaka vengeance eza mate ya kitoko. Ya omoni en fait à ça la makasi à ça la mission kwa bino boko comprendre. C'est que bino pe bobetela baninga lisolo. Ya malamu oyo eloko malamu babombaka yango te. Yebisa pe baninga pe balandaka. Bango pe bayoka mateya po yoyo kaka kitoko wana. Yango wana eloko kana zali na besoin na yebisa bino yango wana. Merci papa. En tout cas, comme lisusu débat télévision lelo lisusu banda les 31. Merci. Yango wana question na ngeza oyo. Na tuna yo. Tozomona bato mingi bazoloba pourquoi bino na vengeance bolobelaka makambo politique. Mais l'église est un ensemble de bino bokoti makambo politique. Selon vengeance. Et ça ndenge nini to ko tika na biso ba politique ba loba makambo na bango biso comme toza ba église to tika biso to tika na makambo nzambe. Voilà. Merci beaucoup. Motuna lito to beti maboko. Makambo nzambe pona bango. Biso to tika na makambo nzambe. Bango batikala na makambo politique. Kasi bino poko loba boy biso to tika na makambo nzambe bango batika na makambo sata. Dans la politique c'est le diable. Na éviter ce qu'on a là. Ceux qui bako kabola bongo. Donc politique c'est le diable. Et biso to lobela ka makambo politique te. Biso to teyaka makambo ya politique. Amen. Ozola nanga to teyaka politique. On a nini? Il est difficile au Kabola, le spirituel, la politique et la science. Il est là pour Kabona Gate, pendant qu'il est salé. Le spirituel, Zoyango Amanayo. La politique, Zoyango Nzotonayo. Et la science, Zoyango Mayele Nayo. Bon, Kabola n'a pas de wana. Yoko vibre n'engagé. Kabola n'a. Et comment le roi est le comment? Voilà. Et koloba makambo politique faut ezalela yo recommandation. Loko la biso to suit recommandation ya koloba. Ya moto zoloba. Amen. Est-ce que biso to zoloba makambo politique pour gagner de l'argent? Non. C'est ça le problème. Bato ba zoloba faut ba vendre batala ba analyser que est-ce que bato yo ba loba makambo politique pour gagner de l'argent ou bien na politique na bango bazana objectif bazana koluka nini makambo tozana ko traiter eza ya koluka am na yo ebik nzoto na yo ebik mayele na yo sala nini ebik nzoto na yo zo ango mboka na yo. Merci. Nzoto na yo eza mabele nde mboka na yo. Donc ba traiter biso d'irrité. Vengeance a un message sur le plan spirituel, politique et scientifique. Bato bakundaka pona mboka bakundaka sur les trois plans. Ce qui va démontrer bango côté Jésus-Christ. Va commis Jésus-Christ le roi des juifs. Aspect politique. Aspect politique, oui. Le roi des juifs. Jésus-Christ est en train de guérir les malades. C'est la science. Oui. C'est un médecin. Celui-ci est le fils de qui? De Dieu. C'est l'aspect spirituel. Vraiment. Voilà. C'est le spirituel. Ce qui tourne à Moïse. Babengi Moïse, le prophète en Israël. C'est le spirituel. Babengi est le roi d'Israël. C'est la politique. Et dans Katia Moïse, il y a eu des miracles. À Bétin Zété, Maïebi. Science de science. Science. Forage de forage. Forage. Voilà. Merci, Papa Charles. Et c'est Yakoyoka vraiment ma bombe à Miabouye. Oui. Pour l'exil de Kogloa Kuna, Namotuna Nate. Malobala Monokolonde. Merci Papa Esaïe pour maloba opesina lisusu na solo la lisusu na mukolo ya lelo ya liboso
na papa Charles grand prophète ya mboka Congo pe ya Afrique mobimba papa na ngai papa Charles ezali kopesa ngai pasi pe mawa ya natalaka elateli oyo tozomona na ba église oyo na mitema bazokomikumisa donc nzambe likolo nano alimbisanga soki nakolobaki na mitema donc nakoloba te na mitema donc na minoko basevantaka bamikumisaka ke bango bayebi Yesu mais ozotala bato oyo bazokoinvente ke bango bayebi Yesu ozotala de façon bazali kolatela na bajour ya baklit na bango donc na mawa na pasi ozomona pasteur azoteya mais omona ye alati bodimo bo ekangi nzoto ndeti dese mo boye wana basérie tozotanga classe ya ndenge tobandaki kosala badessin donc ye nyonso amidesine baparti nyonso nzoto na ye emidesine alors okiti lisusu na se na ye otali baser ndenge balateli dona mawa ozomona ser alati kola na sous-vêtement nyonso edesine siko toyebi te na église yango wana oyo bazokomibenga ke bachrétien baye koluka bénédiction to baye koluka malédiction po bateyanga enseignement moko ke na église ti ndenge toyakaka mpona koluka biloko mibale tokoki koya mpona kobeba tokoki mpe koya mpona siko oyo bango basalaka wana nalingi nayeba papa na ngai papa Charles oyo nde osukisi selon vengeance po oyo tozololobela awa eza nde selon vengeance yango wana question nanga papa nalingi nayeba oyebi kozala baesclave bape ezali eza mabe biso na mboka na biso la plupart des africains mosala na biso ezali kokopie quand est-ce que bato bakomaka bafotokopie quand est-ce que bato bakomaka kokopie na ntango bato babungisi molimo na bango lelo nateyaki bino sire tu es avec qui? Tu marches avec qui? Révélation à la présence pour n'apoyer Sakayo Makambo ya Kosala. Et là, tu es toza nango leleza ya biso te. Musicien moko ya biso abeti concert. Ndenge soki ba prisonnier balataka soki na Brésil soki wa. Takitsaka soki bilamba na se awa. Musicien wana azu yango aye abeti ayembi alati bongo. Bakopie bajeune babebi bilamba nyonso ekomi na se ti lelo omona porter moko azotombola basaki bilamba ebebi sous-vêtement ekoma noir atika yango libanda okilote ekomi yawa jouer azobeta bale kilote ezawa sous-vêtement libanda comportement na bango eza ya biso te. Vous comprenez? C'est-à-dire qu'un seul Dieu a plusieurs manifestations. Bato na bato, baza na culture na bango. Donc, et pas na biso, nega kovana na ba bote ezala. Nega kovana na ba yaya ezala. Nega kovana na ba tata mwasi ezala. Mais déjà soyo eye ko boma makambo. Apasi. Babo konza mokili oyo ezolandela lisusu makambo te parce que français ekoti. Oh, na France, quand moi na kobenga papa na Jean-Pierre, viens ici. On repas na biso, papa na yoto ko benga Jean-Pierre viens ici, et c'est une politesse. C'est une politesse. Na France pas na bango Jean de Dieu, et ça normal. Sikoyo ba konzi batiki ki Jean de Dieu ya français comme awa et comme awa. Lakini na ndoko moko na yoki ka mwana wana azobenga papa na ye. Pierre, viens. Ngana tuni mama mwana wana Pierre wana zobenga. C'est papa na ye bana ba français. Mais comment kotika bana ba français boy? Mama zobenga mwana na ye bana ya ni ya ba français. Donc omoni ke bana ba mbala ba yanzi ba umbu c'est bon.
que bana ya français. Vous comprenez? Alors, biso na vengeance na banzi au monaka. Soki moto akoti awa ni lateli ya mabe, loba c'est pour sa première fois. Et tant que moi rota la bande, attends na lobité, deuxième tour. Oh ya bon hôtel. Vous comprenez? Oyo même ma première lobike, même passer à basal na Nzambe, pour balata kitoko pour été ya basi mosusu na kati ya wapi. C'est-à-dire que basel vente. Bampaka bancien l'église de là de la bango et gosunga balamoko moto azokota oh la tenir na beti au modèle ni la makamna kuti kuna soki azaya nzambe lobi a changer la tête soki azaya nzambe ta kimi donc biso na vengeance kolata tokipaka yango tolingaka te baparti ya nzoto ebima wapi exact alors oyo ezosalema wana yeba déjà ke eza suka ya fin ya message ya ngolu soki message ekomi na suka mangombe ekomaka bisala alors pasteur akotala lisu discipline te soki te moto wana koki mofranga na ye kota biso lokoto toyelaki efrande te po discipline po lokoma nzambe esalema yango wana papa merci na bososolisi oyo ososolisi bapaster oyo bazali kosala makambo ya lolenge ya bongo na bandimi na bango mpo bango bakomisa bandimi ya bango bandimi bazalaka susu ya yesu te alors esalaka nga bien ere nayokaka nzembo oyo papa Charles prophète oyemba bana mabe balingaka te balobela bango mabe na bango ntina nini okobika ndenge nini orke esengeli toyoka tosepela na motu oyo azoloba na yo vérité oyo azolobela mabe oyo ozosala mpo otika yango merci vraiment papa merci ok botuna mosusu kuna epai ya ok papa Charles tokomi na suka na banzi motuna ya suka yango oyo ezali boye tomonaka ke basali ya nzambe mosusu omona kosala nzambe eta mosusu mona aza na basi 4 aza na basi 5 est-ce que selon l'agence eza permis merci beaucoup na likambo etali libala na likambo etali bolingo na vengeance nayebisaka biso moto na moto asala eloko oyo molimo mosantu azali korekomande po maître ya bomoi na biso eza molimo mosantu soki ya solo ezali voix ya esprit saint grand créateur aye koloba na yo ke bala obala te yo mwasi moko yo fo bala mibale soki ye moto alobi osali mais soki alobi te osali bisalasala baconséquence ekoya likolo ya yo to vengeance na po etali mariage na po etali divorce na po etali polygamie na monogamie vengeance avandi kaka ke moto asala oyo molimo esali nini amen papa Charles c'est que soki pe moto azwi 10 femmes molimo pe otindi eza pe kama soki parce que molimo nde landa ngai il y a plusieurs milimo je parle de l'esprit saint grand créateur soki esprit saint grand créateur alobi na yo ezali mwana na ngai eza yo te oyo nkolo alobaki ke lata basaki eza yo te atango olataki basaki wana olataki yango mpo ozali na besoin basaki par recommandation na makomi eza na moto oyo bayebisa longola bilamba tambola ndenge wana eza na makomi est-ce que moto wana aza na posa banda kotambola na bilamba te na makomi eza na place balobaki mpona na jeune boye bopakola putulu ya makala est-ce que so eza na moto akovanda awa apakola putulu ya makala alors toboyi kokweya na mitambo ya bato n'est-ce pas parce que ntango kolobaki te mwasi moko
bakobimiselo baverse ya Abraham na ya David basale baserviteur ya nani ya Nzambe biso tokangi bango kaka clé anglaise clé congolaise tolobi na bango moto na moto asala oyo eza recommandation ya molimo oko rendre compte po soki nkolo moto alobi na yo ke zwa plusieurs femmes anga na koya kokata likambo ndenge nini po ye moto asali nini alobi mais mabe kokosela Nzambe amen odi femme onga nazwi nga mesetel Nzambe non mabe kokosela Nzambe comme le Saint-Esprit est en exercice tous les jours. Même yo moi sur le bureau qui est le 2e, 3e, 4e, 5e, 6e bureau. Si tu n'appelles Nzambe. amen Quand l'obio ya ko le lateke mobali ya kosa kingai oh basi wana linga bango 40% nga 70%. Mais ndeni nazo ya lisuste. Est-ce que tu na Nzambe ko kota la libella. Est-ce que vous comprenez? Donc on a nyonso foko yoka. Voilà, merci. Pas Charles, tu connais presque la soupe mais eloko ezomataka ekoleka boye olobi ke mobali soki Nzambe alobeli ye donc mokili molimo elobeli epesi accord wana nde akokosala kolambisa ndenge mokili molimo epesi bon soki elobi na ye kazwa mibale azwi par rapport ndenge mokili molimo ezokonduye ebongo siko na ngambo ya mwasi n'importe quel mokili molimo papase soki siko na ngambo ya mwasi siko mwasi pa alobi keno lokola ye azwi misato kuna ngai mpe mokili molimo etalisi nanga mpe mpona azwa mibale misato yango ekopesa mabe te na kati ya merci beaucoup. Dieu ne peut pas créer bino cette guerre. Vous avez dit que tant que lobi mwasi alobi lokola ye azwi misa ngai pe fona azwa ezali Nzambe te. amen Amen. Et comme il faut mutu na ye ngai pe na démontrer que naza mwasi kitoko balingaka ngai nazwa 4 5 6 mais kosala likambo selon molimo ya nani Nzambe eza na biloko oyo Nzambe akoloba ngote amen akotinda ngo pe bato ozo comprendre que Nzambe akende na nsima mwasi ke lokola mobali na azwi 3 yo zwa 4 jamais kasi mpe sekilibre yango na otoloba équilibre wana c'est selon le diable mais maintenant nazoloba selon Dieu parce que na bonzambe chef azali Dieu pe azali na bonzambe oui même na kati ya banzoi baza na mwa reine na bango moko azali respect na reine wana ozo comprendre c'est-à-dire que Nzambe moto asala yango bongo Nzambe atie mobali Nzambe atie mwasi Nzambe atie bana na bana kuna pe yaya azali titi baza kokia donc Nzambe akoya te kocréer bato conflit même na divorce soki nkolo alobi sala divorce osali soki nkolo alobi kosala divorce te komeka te voilà eloko na koyebisa papa Charles tokomi presque na suka zuwa na bolingo est-ce que eza permis beza permis te c'est ça biso basala Nzambe tokokotia mpe zuwa na bolingo na biso ou bien tokokotia te oyo esunga mpe basala Nzambe papa Esaïe molimo nda bimisi yango po ete esunga zwana bolingo je suis un Dieu jaloux. amen Je suis un Dieu jaloux. Alors si notre Père est un Dieu jaloux, Yesu azalaka na zwa pour l'église. amen Moyo kozala na zwa na chéri na yote. na ozala nango papa ça existe Nana ngai. Moi c'est à l'église. ok wana na révélation wana na révélation Dozo comme wana na révélation moi kuta linga te pour mobali aposa na côté ya moi tata. Et bon moi si na yo. Okotika yena di vacation. Bon moi si libala Nzambe a préparé yango pour créer un nouveau monde. Bozola? Oui. Et na libala na bolingo nde toza na ba serviteur de Dieu. Nde toza na ba roi.
nde tozana banani basavant eza point banégligeaka te ozo comprendre c'est pourquoi bolanda ntango nkolo nabenga fabriquer a créer mwasi a créé corps ya mwasi plus sacré que corps ya mobali. C'est pourquoi interdiction ezalaki mwasi akoki kozwa mobali mosusu te en dehors ya mobali na ye, mais mobali na l'Ancien Testament bazwaki basi mosusu. Est-ce que bozolanda ngai? Mais mwasi te, parce que corps ya mwasi Nzambe abombaki yango ezala sacré pour que Nzambe abimisa basava na ye, baserviteur na ye, bato lolenge nyonso, parce que mwasi mutu agardaka mwana. Est-ce que vous comprenez? Moi, si je gardaka, moi, débat Congo, très prudent. Tant que quitter les bango, matriarcat na patriarcat, ba Congo bazui matriarcat. Pour na matriarcat, maman yebaka papa ya bana nyonso, mais na patriarcat, papa ko maîtriser bana te, akoboko la bana mosusu. Oh yo baza ya yete me bakoseli ke baza ya. Est-ce que la ninga? Oui. Soit kitoko. Merci beaucoup. Nabandi boyoki soit ezanango. Ezanango permis parce que nzambe moko alobi ke no abiki no na nzambe moko ya zuwa pe. Alors ezanango permis. En fait apesi biso déjà directive na yango. Mais ma profite. Bon ne maka bitumba ko maka mabobeta kuna ko ya ko lo babote ko cha lo bagi zuwa il faut que ça. Il y a le bien que Zoua, mais le bien que non, et ça n'a pas profit. Il y a des conduits comme le bête à Makuna, tout ça, oui. Oh, ça can a aux Akanaté, mais Naniba, il comme Tembe Zakate. Je l'ai dit comme il y a Polingo. Merci. Moussa Lanza me moko, moi si na Yeswa il est. Bah, invité pour qu'il était à la campagne. Alors, à Yepsi, moi si na Yeswa, non, on va faire une invitation à Zog était à Wap, la campagne ici Kabou. Alors campagne peut banda 15h 16h ya zo premier. Moi c'est le bilo kuta waneza ozana rendez-vous. Na mobali na mwasi mususu. Ogobimate. Moi c'est aya kani pot. Moi c'est penase. Ogobimate. Kuna pe nzembo ezotoka bazo zela l'homme de fée. Aya côté. Réveil. Auto yo mère pas boy pas pasteur en salle ni on imagine dans la modèle ya zoa moi si pe zemi comme ya wa so que mérika coup de tête zemi dans la modèle ya zoa wa il faut intervention bato baye maman tikaye maman akokendete maman et résoler. Pasteur dans le bon dans ces cas, il peut porter tout ça la mine. Ok. Parce que mine de la tine à campagne, papa qui était. À ce côté, babalu qui va saler nini. Wapi moi soyo, oyo bando boy ngana ke sala nini. Ok. Wana babenga tango, bazwa moko. Dino bakolo. Quand c'est Zaï pardon papa, na moi si kawana, oyo beti, ezande ko moko personne la na ngai. Fa passer ka makambo. Nde waza musicien. Bazoluka ba musicien quelque part, concours mo yo sa ma niveau à pigeon kuna. Nde wananga na télévision azui numéro nde kwa bengi bango. Et singala yake nde ko ba forme ba benga ni ba formulaire. Azo ba formulaire parce que aye ba ndenge makamiro leka ndeni ne gozala. Nde ko pa kei et sali que moi population les gars belé quand ni makamiro ezala ko wela wa ina pili petit na yo ina ndego na ye. Je sais que les gens qui ont un retard. Les gens qui ont un retard, ils attirent le commandant pour moi, c'est un peu au côté. Au côté, aux obéis, aux obéis, c'est la moana. On a côté des habitants au côté. On dirait ça le mélague. T'es un peu de solo. Oui, on avait un solo. Naïm m'a rappelé. Est-ce que c'est la mélague de ça? Non, Fanny m'a dit que c'est la mélague. Bon, na vous à ndenge wana est-ce que tu oui pour avancer ou bien tu arrêtes pas si mon retour fan dans la totale naka
donc est-ce que moi place wana kosalaki moi bien ti ndeko azala pa ya kokende mwasi alobi te okende te nzela na eza ya mabe okendaki kuna te yo komema mwana te okokota mpe na ndako te so ndeko deja apesaki mwa 15 000 na ye asalaki mwa kuna ke ofele mwa azonga soki akomi kobanga folala libanda wana babengi yango bato batanga mingi na mboka babengi yango bazwa mal. Ok. Donc eloko wana ezali très capital surtout na biso bato yebi nzambe tobangaka mingi nzambe ke ya kobanga mwasi to mobali. C'est ça. Sala effort mwasi akoma na niveau kobanga nzambe ke ya kobanga ye mobali akoma na niveau kobanga nzambe ke ya kobanga mwasi parce que soki nake nzela nayebi ke mabe na osala nzambe azomona nga. Amen. Est-ce que vous comprenez? Mais ce qui n'a commis qu'au banga pour na yo mwasi mabe ko ya ko sali. Donc effort ya makasi mwasi aye banzambe mobali aye banzambe po mutu na monanzela o ya ko kende moninga azate akosala makambo pona lokumo na nzambe. Voilà. Merci. Merci. Tout comme presque asuka mais l'inspiration les autres toujours makasi mingi. Et la limite na bino bandeko bozo na biso tango koza motuna na yo koma meme kaka na banimero ne batie wana tinda message na yo ekokoma ekoza malamu likambo mosusu ya kokamo ezali ke nazomona moni na nzela moko bato batondi na ye mpona tuna likambo nini eza akoto bato bazodiscute ezalaki mwasi mobali bazodiscute ntango na ye boye na yo komona kaka bitumba kote kuna mais problème ngo eza problème tika okuna kole moninga asimbi ba osimi boye papa pasteur abambuli mama pasteur mbata la lita alors epesi complication na nde moko osakana te siko place wana ezaki suwa ou bien ezaki suwa te ngala lingi okipona tala émission mosusu sikoyo foko yeba betelaki ye na likambo ni zo comprendre place wana eloko nga na koloba nazalaka contre mwasi na mobali oyo bakenda kobunda na nzela. Oui, exact. En plein air, une femme qui se respecte quel que soit degré ya likambo ato kangi mobali na yo ndenge boloboinga ka offre grande delice okina okulu moko ake kokuta mobali nena mwasi na ndako boyi kote oyo ale azwi bilamba nyonso ake nango mwasi na mobali batikali ndenge wana abatato bakomia ndenge donc adana batikali papa bana na ye atikali chocolat kaka bon moyen bima il faut bazela ba zero yen bata zero yen kitoko akokanga bango kindoki chocolat tolonge na longe kotaki nkole tozo ya bandana ba 21 mwasi akangi mobali awa mobali na kilote chemise nyonso mwasi apasoli sengle mwasi alingi apasoli mwasi mpe kuna yayeli puta ekwei atikali na kilote na sengle bazobenda bapolisier bayaka bazobenda mobali bakende na surtout makambo wana bapolisier bazala nango makasi ya kosakana te bazobenda bakende susi ati mwasi koto azobenda mpona nini mwasi aye kokuta mobali na affaire moko bazomela secret na bibwa wana mais atuni mpe te eza nani zwale epelisi alors en tout cas biloko wana eza ya niveau ya bana nzambe te oui Amen. amen na nzela boye bozoswana na nzela boye bozodiskute na nzela boye bosimbani non ngai ya bongo na koloka yo oui bokosala yango te o na nzela mwasi na yo ozobeta ye makofi non wana eza biloko akotikela des hommes animal voilà. Ok, ndeko basi bino pe bo changer et vous avez malamu faut nyonso kokwela kaka mibali te et kokwela kaka papa pasteur te kasi bino pe kuna na ngambo na bino boye bape kobongisa et vous avez malamu mingi parce que vagence aye pona kozongisa makambo nyonso ezonga na nzela et puis vagence aye kopesa biso nzela oyo ya sika donc eza malamu mingi na bandi liloba ya suka po ete toyeba kotikela émission na biso nzambe azwa lokumu na banzi tozali bato nzambe akei
Zamba kela biso pour que toyebana ko sala makamba minene boyeba azwa lokumu. Oyebi tala ti lelo ba prier na biso to senga ka Nzambe asala. Nzambe asala. On ngira comme si asala te. Oh Nzambe asana besoin biso to sala ya minene bisika ya vande azwa lokumu tala mwana na makamba asala. Tala mwana na makamba asala. Alors nazolinga na ngai na bino na bandeko balanda ka biso to komisa mboka oyo oto zobenga Congo tout puissant evanda penza que armée ya Chine evandi mezo bange luka bituma na Congo na Américain bavandi bazo banga ba maltraiter congolais na mboka na bango to libanais a maltraiter na mboka na yo. Il faut to koma na niveau wana na ko koma na niveau wana il faut qu'on se sacrifier na kondima message ya vérité message ya temps. Il faut signer pour affronter la force wana nyons et tous à la namomoko pour accompagner la grande vision to comme bato ba oyo pe ba comme bato lelo lobi bazali bato kam et ba ndimeli visionnaire nzamba pesi bango ba komi bato voilà oyo papa Charles lo akoki ko ba me ndeko ki papa ezali pe bando ko ngai naza ko insister yango chaîne ya vengeance lelo ezana ko sunga mabota ebele Maté à vengeance, ma prière à vengeance, et ça n'a pas son abandé que délai. Maté à vengeance, mon toit ligné en gote, ming et zabat à salamati. Amen. Basala va crime ming alors maté à one commis ils ont fait des autres dérangés. Mais ça maté à on colo atindi pour nos bobika ya bato natan haut. Alors, Nazali na sonité ya kosenga. Congolais nyons, Yawa ya Brazzaville, Angolais, Rwandais, tout consort de gauche à droite, va soutenir biso financièrement. Parce que chaîne Oyo, chaque mois, donc nous faut débêler un bon on a bloqué. Il faut un bon il y a l'État. Et ça moquette ça est belé. Alors nous tenons sur la bonne volonté, papa, maman, jeune garçon, jeune fille, aux anamona numéro Oyo Tochaka wana atana M-Pesa, au team de la biso, pour bakata biso signalité. Zambe ya vengeance, apambola bino, apambola bande ko bazolanda biso. Il y a un problème, vraiment, qu'on a visité, il y a la solution. Merci. Merci beaucoup. C'est la madame, mon papa. Merci. Ok, na bandi na moto nyonso oyo amesala kosala malamu, akosala malamu. Lolenge kaka ndenge papa na biso auti koloba na likambo etali soutien, mutu azana besoin ya ko soutenir biso na chaîne oyo kaka lolenge alobi ba numéro eza place wana. Donc, tinda contribution na yo et cause à malamu mingi parce que quand vous contribuez à la chaîne quoi ya agence ils allaient que vous contribuer na misala nzambe nzambe wana akotika yote pe nzambe wana akoyeba toujours ko soutenir yo na pamboli bato nyonso oyo bazo na biso na télévision bisika kozali nzambe ya agence apambola bino na pamboli leki nanga Fortina mukoko tango fort oyo tango nyonso akataka nga suki ya kitoko kuna na kikole kuna na veni mayamba donc tango fort Fortina mukoko tango fort loboko ya ebende ciseau ya ebende nzamba pambola yo bisika ozali Chanita Masakoso nzamba pambola yo elongo na bancaire sanga nzamba pambola bino kuna na campagne bisika wapi oyo bino ozali Sylvie Kinka na poto bisika ozali na Paris nzamba pambola yo elongo na papa Richard Code nzamba pambola bino tango nyonso botika vengeance te bo soutenir pe lolenge botala kanga bo soutenir pe chaîne oyo et vous amala même la contribution na bino et vous appelez bien Sylvie Kinka na papa Code kuna na France et na Paris nzamba pambola bino bo soutenir pe chaîne na bino. Merci parce que Isaïe to singaka soutien to lobby aux ala Rwandais, aux ala Ougandais, aux ala Burundais, Brazzavillois, Congolais ya RDC, aux ala Maliens, aux ala Camerounais, aux ala poste ya soutien na bino, chaîne de télévision za ya bino et zobi ki samabota ebele. Libanga te me tozo pesa nembote libanga eza na bande wana kuna. Mbote na nga na pesi na mama Fanny Maleki. Okay. Mbote na nga na pesi na yala na nga Guillaume oya benga nga lisango na kolo. Abaki lisango na kolo prophète na bino na sepelaka na ye makasi. Mama Magelo baki me ya kozwa biso mi mabiso ba prophète.
Maman na bengi bino boya. Mbote na ser nasi. Na bandeko nyonso bazolanda biso na bana quartier Congo nyonso. Quartier des ambassadeurs, quartier Zaïre, quartier Congo. Merci. Merci. Ok, mbote zakapeka na libanga pekaka. Agence Cephas. Una na Mariano et pas ya frère na biso John Isaka na Mariano. Nzambe apambola yo tango nyonso tala ka biso na agence Nzambe apambola yo. Una na agence Cephas et pas ya mwana ya frère Bwanamo bazobenga frère John. Nzamba pambola yo frère John Isaka bisika ozali. Ngape na pesi mbote na batu nyonso balandaka biso. Oya poto Angola nazasi na Angola botindaki ba message na monaki. Bozolo ba mingi omoni ke soutien yango tolo de la télévision. Bo soutenir télévision na bino parce que ceux qui vont soutenir te au moins tant makoke zate ba okanga télévision mo ebola ba prière ba prédication et rozalate. Na pesi bana monga fula mbote, na pesi maman Cécile Kakota mbote, na pesi petit frère Nangai, ingénieur Chico, ingénieur Tario, ingénieur Lola, Gabin, président. Na pesi au monde mbote na bina kindele nyonso. Ah, na koloba ezara ya mukeke mbote na bandeko nyonso oyo balandi biso na mokolo ya lelo. Et to sengi soutien na bino ya makasi vraiment na chaîne ya oyo ezoko soutenir biso na ba prière chaîne ya Vagence ezali chaîne oyo ezali kopesa biso mayele ya bonzambe oyo ya solo ya lukuta te mais ya bosolo oyo ezopikisa milimo na biso yango wana sike tokendaka kosalaka ba biloko moko boye ba donateur na ba biloko moko oyo ezangi ntina bongo sikoyo epai oyo ngai na yo ndeko na ngai ozoluka lobiko ya kinia ekozala malamu vraiment makasi. Nzambe apambola mama Bijou prophétesse, Nzambe apambola mama Souza ingénieur Michel, Nzambe apambola ye pe Nzambe apambola bandeko nyonso frère Bruno kuna Nzambe ayeba kopambola bino pe bandeko nyonso bazalaki ensemble na biso na kati na régie oyo tika kolo Nzambe ayeba kopambola bino kingi atata Nzambe na mokili mobimba. Amen.